solelanga lola oh emae sopelelanga kemo oh emae siko mitike pana nzambe loba nzambe na mitike pana yo wana otiko célébrer yo alingi na yo kabolamu na yo poka lelo par rapport à mateya pe lokola losambo tosambeli alleluya toye komitike pana yo nzambe ma prière aneke nzambe sala ete pokwa lelo mercredi ezala vraiment mokola misato oyelakisi tata mwana pe molimo mo santo molamu nesala koleka nzambe lendi pe lokola mardi oza nzambe osalaka makambo ekamusaka biso de jour au jour lokola ofongoli mokolo yango kumisa kombo na yo na kombo na Yesu tosambeli pe tolobi merci Seigneur Jésus amen. Bongo tango nazobengisa Pasteur Ben tozobetela nzambe abateli na boko makasi koleka. Amen, amen. Na sentiri que c'est moi makasi. Place moko etikala to sepelaka na église. David a lobby, je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Amen. Zambé abaxi la passé Josué Mikolo. Dans le vin Zamba abaxi la passé Josué Mikolo. Amen. Merci. Merci. Parce que Josué c'est un nom bien. Aza mutumalamu. Mutumalamu poye baye bako laksoye ko laksate. Amen. Mutumalamu même soka ya ko sekate ko dire que c'est un nom bien. Amen. Alors na pourquoi lelo nous allons continuer sur la bénédiction de l'alliance. Nzambe asala biso bolamu afin que lelo makambo ele kandenge le kakilobi. Ya lelo le ka lobi. Kanga miso na yo. Loba na nzambe na ye koyoka na nga mutu te. Na ye koyoka yo nzambe na nzela mutu. Salisa ngai yo moto yebaka posa motema ya mutu. Makambo na moni lelo na famille oyebi yango. Ona kutanaki nango na musala oyebi. Tika maloba na koyoka lelo eya kobamba bapota motema na ngai. Eza lokola kisi oye kopesa nga kimia na bosa na o na yokaki na journée on a monaki mais liloba na yo et régénérer lisusu ba penser na ngai. Prions le Seigneur. Alléluia. Nzamba lobela yo lelo. Nzamba pesa yo lokwa sika. Oye ko salisa yo obosana ba blessure. Obosana ba propos dur ya ba adversaire na yo. Ya ba nguna ya vie na yo. Même ceux qui bato ba pesa ki esengo na journal lelote, Nzamba console na poko yo. Dans le nom puissant de Jésus. Tolobi 3 fois amen. Acclamons le Seigneur. Dans la Genèse chapitre 26. Genèse 26. Dans verset 15. Balobi na bisobo et tobani na verset 13. Cet homme devint riche, Isaac. Il alla s'enrichissant de plus en plus jusqu'à devenir fort riche. Il avait des troupeaux de menu bétail et des troupeaux de gros bétail. Un grand nombre de serviteurs, aussi les Philistins, lui apportèrent envie. Tous les puits qu'avaient creusés les serviteurs de son père
du temps d'Abraham, son père, les Philistins, les comblaient et les remplirent de poussière. Abimelech dit à Isaac, va-t'en de chez nous, car tu es beaucoup plus puissant que nous. Isaac partit de là et campa dans la vallée de Guérar, où il s'établit. Isaac creusa de nouveau les puits d'eau qu'on avait creusés du temps d'Abraham son père et qu'avaient comblé les Philistins après la mort d'Abraham. Et il leur donna le même nom que son père leur avait donné. Le serviteur d'Isaac creusèrent encore dans la vallée et ils trouvèrent un puits d'eau vive. Les bergers de Guérar querellèrent les bergers d'Isaac en disant, l'eau est à nous. Et il donna au puits le nom de Sec parce qu'il était disputé. Il s'était disputé avec lui. Les serviteurs creusèrent un autre puits au sujet duquel on chercha aussi querelle. Il l'appela Sitna. Il se transporta de là. Le Basimananga se transporta de là. Et creusa un autre puits pour lequel on ne chercha pas querelle. Et il appela Rehoboth, car dit-il, l'Éternel nous a maintenant mis au large et nous prospérerons. 24. L'Éternel lui apparut dans la nuit et dit, je suis le Dieu d'Abraham ton père. Ne crains point, car je suis avec toi. Je te bénirai et je multiplierai ta postérité à cause d'Abraham, mon serviteur. Il bâtit là un autel, invoqua le nom de l'Éternel et y adressa sa tante et les serviteurs d'Isaac y creusèrent un puits. Abimelech vint de Guérar auprès de lui avec Aouzat, son ami, et Pico, chef de son armée. Isaac leur dit, pourquoi venez-vous vers moi puisque vous me haïssez et que vous m'avez renvoyé de chez vous? Il répondit, nous voyons que l'Éternel est avec toi. C'est pourquoi nous disons qu'il y ait un serment entre nous et toi, et que nous fassions alliance avec toi. Acclamons cette parole. Alléluia. Fanda bisiko zwami. Nzamba sadi sabiso na pokwa lelo. Tozwa quelque chose ya mutuya. Eko sungo soko bimio bandoka nsango tina ndako. Tozo parler sur la bénédiction de l'alliance. Nzamba pambola yo. Amen. Oyebi na mboka na biso, chaque province a na réalité nango. La province ya Congo central eza na eloko babengaka nkodia. Na ebite soki oyoka sango nango. Nkodia ezali bozwi ya famille. Richesse ya famille, mais richesse moko ya mabe. Alléluia. Amen. Richesse wana ozomona papa na bino atikala kozala magistrat te, azala juge te, azala comptable te, mais azala koteka kaka biloko courant na wenza bayaka, mais papa sombi 17 parcelles na biloko courant. Nzamba pambola yo. Amen. Ozomona na mombongo ya mfumbwa kaka mfumbwa mama sombi 3 parcelles. Tala mfumbwa eza couverture. Na sima ya mfumbwa eza na nkodia ya famille. Bapesa eko pesa. Mapango papa na bino asombi na mbongo nkodia eza mapango na yete. Eza biloko nani? Ya famille. Baponi eko pona. Basimbisi yango. Yango mona kaso papa na bino akufi famille ya papa ba telemi. Ba eko zwa biloko ndeko na bango atiki. Ndeko na bango aboti bana basi, aboti bana mibali, mais famille ba bito yeko zwa biloko ndeko na biso. Ndeko
Avant de la biloko papa na bino atiki, il faut que na ba preuve tangible que papa na bino soki biloko na mutoki na ye. Na lo balingala. Ko wele la kabiloko te. Oyo yebi ba tenana ba butisa nango te. O lupango papa. Lupango papa. Papa salaka nini? Aswaka mbongo wana wapi? Soki eza mbongo ya nkodia eza ya papa te. Yango kokamwa te. Papa aza na mbongo ebele. Me azwaka soin ya bana na ye te. Atangisaka bana nkati. Akundaka bibembe ya famille. Lupango na bino koma lokola aéroport. Bato nyonso bautaka luozi bakitaka pa na bino. Papa koma lokola chef ya famille. Aza chef pamba te. Basimbisa ye bozwi ya famille. Est-ce que ça va? Amen. Bongo, bako boto la papa na bino bapesi mutu mususu. Bako boto la maman bapesi mutu mususu. Mais bénédiction et alliance est en codiaté. Amen. Bénédiction et alliance. Soko botami et pas na moto ya sala alliance na Nzambe. Automatique. Il peut aux bénéficiaires. Il y a alliance. Amen. Et c'est beau hein? Amen. Na opé cet exemple papa ya. Ya. Ndenge zamboye bazui na musala na sinel. Bangaje yi. Ndenge bangaje yi na sinel. Akopesa CV na yi. Nakata CV mwasi na ye. Bana na ye. Pe comme tout Congolais qui se respecte à cause de ba nièce na ba neveu. Oh baza bana na été mais adopté bango. Mwasi na kozwa soin na sinel. Bana ne ba kozwa soin na sinel. Bana ba bando tangi sa bango mbongo sinel. Mwasi sala kana sinel te. Bana ba sala kana sinel te. Mais ba kozwa ba soin na sinel pour nini? Baza na alliance na moto sala kana sinel. Est-ce que bon? Non, c'est faire comprendre. Amen. Yango ezana bato mususu. Même ceux qui na famille na bino boza na bénédiction te. So kangami na yi. Okomi béni. Amen. Hey. Oh. Yango ezana mibali musu ba changea à partir de mwasi. Amen. Abali mwasi oyo azana étoile, azana grâce, azana alliance. Mobali wana komi bénéficiaire de l'alliance. Amen. À cause de mwasi. Yango ndeko na ngai yoka na biso. Ko sangana kana moto par hasard te. Amen. Nalo ba makamba solo. Amen. Avo linga mutu na vie. Avo comme ses camarades. Azala mwasi, azala mobali. Il faut eba mala Malamu. Osumuna moninga no mona mobali akangami na yo. Boko ma ba camarade. Faut se poser la question. Na kata relation ngai na ye intérêt na ngai za Nini. bongo ya yeza Nini. Kosanga na kana n'importe qui te. Nzamba pambola yo. Amen. Merci. Liboso ezalaka soko lingi sere fo ba no tikela ngata na bondela. Tikela ngata. Papa, avec technologie, makambo change. Technologie change, makambo belé révérend. Tango tozoko la bana mike, okosa l'examen ya malaria lelo zui résultat après 2 jours. Osa l'examen banyama lelo résultat jeudi, résultat vendredi. Mais lelo zela. Osa l'examen lelo, résultat lelo, ordonnance lelo, son bakis lelo, meli lelo. Lelo kaka. Liboso ezalaka boeti. Alléluia. Amen. Biso to mona frère, grand frère, asala 8 mois pour alinga mwasi. Pour moi ça bana lingi yo. 8 mois. Une année. Au ça kabo. Pesanga temps. Soko presenga pe na kuboya. Tikelanga temps. 8 mois. Ah.
Muna ser wana fana na lupango wana grand frère linga ser wana mais ser wana bimaka te ser ope ba téléphone ezalaka te omona koya bo petit ben zwala kota na lupango wana bimiselanga ser filo na zwila na nga na tena poche na tomboli bale na nga pa e kota na lupango ba ya filo na landi na keso bale na ngai na zwi ya filo vie bodo azali banda vie bodo azali banda mais lelo na technologie buka lelo lamba lelo lia lelo bolingani na garçon na triangle actually toi na triangle ava boko bana ipeli si bolingani Vraiment. et c'est la ngwana yango koma osana mutu 6 mois oyebaka ye malamu te keba na alliance et engagaka na butu na moi. Amen. Ne t'allie pas avec n'importe qui. Nzamba pambolela ngai. Amen. Makambo changer makasi. Oyebi mobali ya vina yo boko matana e taxi. Me bokabwana. Opese numéro te apese pe numéro te. OK ya kei. Mais lokola eloko na nzamba yebi yango. Ako permettre deuxième rencontre. Amen. Ako permettre troisième rencontre. Yo kana biso oh ya yo. Amen. L'homme ne peut recevoir que ce qui lui a été donné du ciel. Amen. Oyo nzamba lobi ya yo. Et usuka na maboko na. Amen. Et c'est natongi mutu. Amen. Alliance. Et c'est le quoi chete. Ko sangana kana mutu nyonso te. Osana famille ya bitumba. Okelinga mutu ya bitumba. Osala association ya bitumba. Nana yebiso ke sobotama na famille ya pauvre ipo linga pe na famille kaka ya pauvre. Et c'est la kabopo nini. Osomuna mukola prédote papa na yo na papa mobali bayebani. Bazalaka ba sentinelle na onatra. Omuna na prédote papa binoso nani na mona wana. Wana ni François. Grégoire François. Osoka tata na papa mobali na nga bayebani bayambani. Oyo moninga na nga na onatra. To banda série au traco. Pona nini mwana sentinelle faut balaka mwana sentinelle. Vraiment. Okoya ko découvrir que maman na bino na maman mobali na yo parce que bana depuis bazo saba commande mapa. Et ça la nini soki mama teka mapa maman mobali no pe faut teka mapa. Et ça la nini yango boyi. Ke bana alliance. Lingo yeba moto ezali bosona yo. Et tadam na ye asala kanini kosuka te kaka azambinga. Abuna ngai. Azana ba favori. Azana ba forçai. Tala. Ba fossette futa magate. Amen. Ba futa rabato bazana ba fossette te. Amen. Loba papa. Pemi bale mbinga gouvernement futa rabango te. Mon fils vivra par la foi. Amen. Non par la vue. Amen. Oyeba nani ozo sangana na ye. Nani ozo vivre na ye. Nzamba pamole na ngayo. Amen. Omoni révérend. To bota me pa ba para to ponaka bangoti. Yango lelo kona mona ka bonzambi nzambi. Ubile pa tata moko boye okana te pa ye wana tata na. Osana na posa ko bota mundibu tena vi. Mobima mundibu tu la kanzame ngai mundibu na sala yo nini na mundibu. Atumushutile lo atuna kanzame ngai mongo po nini. Eloko ni na sala ka yo ngai mongo. Asa nzambe. Olobi na ngamena bien te? Amen. Bapona ka mama te. Amen. Bapona ka papa te. Amen. Bapona ka ba yaya te. Amen. Osomona bozana grande sœur mais aso sunga bino na famille te. Oyepa ya no neto yepa mopaya. Aso ba no ndengo yeboy na zata na tika ko pesote. Esenga na koma lettre na zaleki nao. Na posila ka pona zaleki nao. Nzamba salo sala ya na ngai.
okozwa swe na ngai mpo oza yaya. Amen. Ngai Yesu aza malamu ndenge na yamba ye. Azaka moto abiyoma mpa na ye ba Yesu. Komona nga nde ozomona nga boye te. Azoka epa grande sœur. O lelo tolami. Libala ekufaka me ya na leke ekufaka te. Amen. Tina cimetière bakoba oyo leke aserbeya. Amen. Tina bakunda ngai me babi petit frère baserbeya bakunda yao. Tina cimetière oza ya na nga. Na leki nao. Pona lia biloko na ndako ya na nga ko problème. Sikola ko molia mona makasi. Mwana koti na kitisi na bandi. Nzambe biloko akolo ndako. Kabina lie. Ya na nga moko. Baponaka yaya te, baponaka leki te, baponaka mama te, baponaka papa te. Amen. Bapona mobali ya vie. Amen. Ti ozofandaka na kiseliba na wana osala vrai choix. Amen. Tango ozolinga mobali omona mpe intere ya bana. Amen. Oza mwindu luka mobali ya mwa teint clair bokompase mpona Amen. na po ya bana. Amen. Yosa mwindu luka mobali yo kamema sana mwa te. Pona te ya bana, pona intere ya te ya bana te. Amen. Yo mwindu, osimosa mwindu, bobuti ba Soudanais. Vraiment. Hey! C'est la lobby ma bé. T'es papa avancé. Non. Kosala ka choka pour l'intérêt na oté. Otala pe bana lobby. Otali mobile ozolinga, obita me anzana longa moi bien. Akopesa bana moi bilonga malonga. Ya solo papa. Osomono boti mwana mwesi bato batuna mwana ngaza mwesi to mobile. Mwana bota ma kovo. Tala monsieur kauka. Mais mwana mwasi. Mais ça faute ya maman. Et ça faute ya maman. Okosala choix ya ba camarades. Je suis obligé de mettre tout le monde parce que naza chrétien. Mais je suis pas obligé de faire tout le monde mes amis. Amen. Nzamba pambolo. Amen. Mona mutu moko koma kolata dans l'église après qu'il te besoin anzela moko. Na bunga nzela. Naza mona muke. Nzela moko po nini? Halu kwa nzela moko po bando tonga. Vraiment. Batu. Loba papa. Kisongi na sorcellerie baza eloko moko. Amen. Et ça passe au monde moko sans l'autre. Papa, na loba eloko na miso nzambe. Na ministère na nga na sambela batobele ba bongola mitema. Ba fumer batika, ba chambre batika. Mais ça na démon na koka ko bengana na vie bandimité songi. Amen. Pour plupart songi mingi za héréditaire. Et ça na bana musoba ndiko tonga na 3 ans. Merci. Au moins mwana fandi bobeta masolo kola innocent, neta zo kipete, metango abimi, mama bayobi biso ya kaka na butu. Bayobi biso ya kaka na butu. Oko imagine. Oya wapo bonga. Amen. Oya po bebate. Oya wapo pa makambo yanza. Nzambe. Oya po na ko baba fille bato. Tout à voisin le ba kipe ya yo. Nzamba pambolela ngai yo. Amen. Isaac abimaki na lignée alliance. Peso ko za na lié alliance. Ata bazo seko lelo ko bonga. Ezana bato mosusu nana komi na mbongo te Nzamba pese forme bato mbongo. Na sérieux. Osomona motabi papa kabela nga 200 fois bina zana ngotabi. Yo vraiment zanga mbongo yo. Amoni ngo wapi? Amoni na forme. Ezana bana basi musuna no balite. Nzamba pesa e forme basi ya mabala. Amen. Allah ta kabilamba ne boy. Ezana ba parti moso nzoto no mutu apesi doti ta ko mona ngoti. Amen. Avo muna doti. Abombaka nyuso ya ye parce que eza moins cher te c'est coûteux. Omona lipeka na ete. Omona tolo na ye
okoluka lipende na ele lotilobi omona ngoti azama yele même ndenga soka linga fanda na ko pesa occasion boité ya ofele zate yo zabisa Congo futurité moi si alibala même nano abalité elle sent la femme mariée azana ba silence moko boy azana ba calme azana respectabilité peso ko zade na forme wana sepela Amen. zama pesa kana no forme ya batambongo pa peso mbongo forme ya batambongo ndeko nazao tambola makona sombi contact ya Prado mbongo soma Prado ko kana no teme ya soma contact mona naki nakena kalu fungula na wenza mabende na sombi contact ya Prado po contact wana ezalai kapo so na nazari na ba pasteur ma combien lobby la foi c'est une ferme assurance. Amen. Des choses qu'on espère et la démonstration des choses qu'on n'a pas encore vues. Vraiment. On se démontrer là qu'on a nos yeux en côté, on se démontrer en gros. Amen. La somba kana no mutu kate, mais la somba contact. Na lali katongo moko pe pa, tabi komanga na ko kaka mutu ka prier mutu ka on a évité. À quel sendwe? Azana 200 francs transport l'air et toi à l'époque 100. Na mati zando pa na kiti na sendwe akikuta mitu ketandami na lata veste cravate na chaussure na simbi pe contact wana ya Prado akomi na tana bimutu ko kombia babi na $35,000 bo fongola na kati ba fongoli tande ba nturenga ndeko il faut revaka makamu musu na vie. Amen. Ndo tu ezali sumute Amen. my God kulo ezali sumute na ibo ko fongola na kati ba fongola na kati atali mutu kambi habitacle les a très bien salon nango eza OK et c'est clim maison ça la bi papa patron yo ka babandu benga patron en tout cas ça va comme mususu ke bani na vino eza ngolu. Amen. Patron clim eza OK nabi nana kumba ka bi patron ngai nabi tobeta tout na matina kati a démarrer mutuka toke direction cité Betel nabi tia climatisé matsa vitesse augmenter mususu allez toke to beti tour to songi na bo rami soku na voiture mususu nabi oyo pe combien abi papa yo kaka eza ba prix moko nabi to meka pe oyo na ba molunga Kishasa na climatisé na mutuka na kepe na songi nabi na bango so na pesi bino $18,000 habité mutuko to koko soni te suka nango so za na $30,000 ozui nabi OK pesa na numéro na téléphone. Est-ce que bakanga kinga babeta kinga c'est infraction bato musu bazawa azana posa que de France l'ambassade de France na Congo ayebi pe ndako na pesa conseil lundi prochain beta tout comme une ambassade de France yo que na Italie ambassade d'Italie za wapi faut ça na idée. Mais pour nous sommes passeport, il faut que nous soyons commissionnaires. Passeport est la carte d'identité. Qui est dans le ministère des Affaires étrangères, il y a un capture. Au sein de sa passeport. Et le coup de Kanisa, il faut que nous soyons permis par la foi. Amen. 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 Isaac Azaki na makila wana. Ya kubonga. Ma sœur, ce que mon vie na yo, hein? Zala na kimia na poko lelo ke ozana race ya bato ba bongaka. Amen. Mon frère, so moni ndenge aspect onzamba pesa yo na vie. Ça aspect ba bolate. Amen. Ça aspect ba bolate. Je te conseille. Obota mana famille wana. Osala alliance na moto ayebi nzambe. Amen. Ba promesse onzamba pesa ye. Okoko misango ya yo par la foi. Amen. Bato ya boye bakanga makana bango. Bayokelaka bango. Amen. Azala conseiller numéro 1 ya vie na yo. Amen. Bible lobby, on peut avoir plusieurs maîtres. Il n'y a qu'un seul père. Amen. On peut pas passer sur le côté yakawa. Pas à maître. Est-ce que là mutu moka tanga? Mutu atanga. OK. Bona mona ka otanga.
te na opposer question ya géographie po bato mosusu akomi ya abi pasteur na babiloko ne boye okawa tuna nga lepe ya combien de provinces na vie nozwa bametre combien bametre depuis maternelle ti osilisi 6e primaire est-ce que oyiba mosusu oyebi bango déjà obosana bango bametre ebele siko ntango okoti na humanité première année secondaire ekozala na baprof ndenge aza boesero lokola tanga ayeba bamadame depuis na première maternelle bamessier depuis na première année primaire ntango akende humanité baprof ya anglais ya technologie ya géographie ya histoire azawa akoyeba ta ba 26 bongo siko na université so akenda IEC bon na vie nozwa papa combien moko so na tune komba papa na bango akobeta ta munoko te mais surtout ne maître apesa ko na 4e primaire abe 4e primaire mais papa moko mais ba maître au moins na ya on a za maître maître apesa ka connaissance mais le père donne la vie. Amen. Papa zamo Moko. Un vrai chrétien na répertoire na yoko za na badadi mi baleti. Amen. Ngana za dadi na yoti. Ya pasteur Ben. Ya za pasteur na yoti ata dadi na yo. Amen. Dadi veut dire père. Amen. Nga so ki motazo be nga pasteur Ben église na biso aza mopaya. Nga babenga nga papa. Yuso muna mwana azobenga papa na ye colonel. Même si papa n'est pas colonel à l'armée. Obengi mwana na yo, Brian, mon colonel. Même si papa n'est pas directeur, il est papa. Il est directeur de la compagnie. À sa papa. Ngana za maître, enseignant. Bako leka we belé. Mais papa zakaka. Moko. C'est ça la capacité na répertoire à moi na église, hein? Daddy Ben, Daddy Josué, Daddy Yannick, Daddy Gelor. Soko meko betaka Daddy papa komona mulongo ya badadi. Azana prophète à Luzizila. Azana prophète à Mangengi. Azana prophète ya Nini. Imwenza. Campus. Luzis. Ba prophète. Après ça, il y a des dimi balia kango partout. Soko lingo gagné na désordre que no beta PMU. Na nzambe baganyaka na Ordre. Na PMU oko gagné na désordre na ordre. Mais pas na nzambe baganyaka na désordre te. Amen. Awe gagné kaka na Ordre. Et c'est le lobby mabe. Te papa. Tombola moto yo. Pesa e valeur. Nzamba ko tombola yo. Amen. Soko pesi e place ya malonga na vie. Nzamba ko pesa place ya malonga na société. Amen. Kolanda ba prophète te. Ba audacieux. Le lieu ça ba toi loma. Rabaya kamana shike. Mama yo. O rababa te na pola rouge yakamana mana. Oyebi soki na bina le baso bazana ba ventre ba leka ba koleka. Eza maladie normale ya ba mama. Soki na lobi mama moko zo tungisa mana ba ventre eza prophétie te. Ba ventre eza maladie ya ba mama nyoso. Ndenge bazawa ba kozanga ta certité. O ba o souffrir ba ventre. Rakaya kamana mana. Église ayaka te. Nokuta bantouré jeune wana na wenza ipeni. Bantouré jeune wana. Rasanta baba. Mama kuna yo roba yakamana. Kangamana moto alliance. Amen. Amen. Tika bitambola tambole ko futon eloko te. Amen. Yango yeso apesi condition baba kabolama panambisa bi fête le assoir. Oya ko fanda ta ko lia te. Faut ba fanda d'abord. Condition fanda.
oza na kati ya plein ya bénédiction. Isaac asalaka effort te. Isaac a semé kaka. Tant a semé même année à moissonner. Mais rere sala. Yé aza na bénédiction oyo azwi na nzela papa na ye. Ndeko okobima na ndako na bino maboko na makolo. Mais soko oza mwana ba promesse place okokoma ekosimba. Amen. Biloko papa tiki eza yo te. Papa sali vina ye. Yo pe sala effort sala vina. Plupart ba papa na biso asomba lupango wana bozo toute la tolo lelo na 26 ans. Mais yo lelo 34 ans. Osa même pas titulaire à mousse. Naza sérieux. Eza batobele baza mousse ala la kanango ya yete. Yango wasona mama bino bo bebani ay ko tumbolo. Abi telema. Okola na sima lelo. Amen. Naza na grand frère na ngai. Akoma ene po ene akufa. Asa na 64 ans. Na fani na osula na zol babi en tout cas papa sala eloko te. Ceux qui le lobby sont souffrir. Les pour papa asala rien. Motazo papa sala eloko te asa na 64 ans. Yekuta za papa te asa koko. Bon papa sala eloko te. Akufa na ye pe à son âme. Bo yo moto za vivant. O boti pe bana na ba koko. O sala eloko ni Nini. o manque nga respect, o manque nga. O manque nga petit. Na bina manque yo te. Yo manque papa na solo malgré akufa. Je le défends. Asala eloko po abimisa yo vivant. Papa za papa no te pas foutre la comme nerval. Papa za papa no te pas tangisa au classe. Papa za papa no pas ma kilo za ngweza ya yi. Amen. Moto zo kabolona papa no zo lokayo. La mère ne bénit jamais l'enfant. La bénédiction vient du père. Amen. Ma maman est belée. Lokola yena mobali ba boyana a soulevé bana contre maman, contre papa. Maman yo kana informé yo. Bana nyoso ba telemela papa à venir rezate. Hein? Osana bana na yo epai botika papa epai. Mais bana wana osana bango bililingi ya pamba. Bililingi ya pamba. Mwana bongaka soki papa prononcer bénédiction. Mwana bongaka so papa lobby. Maman, même na mobali ezo simba te sala tout. Papa na bana ne bazala bien. Amen. Atana mobali boyoka na kate. Mais sala effort. Rebecca alobi na Jacob. Na yoki papa na yo. My God. Mais Rebecca zako linga Jacob mingi. Pourquoi pambolaka yete? Ce n'est pas son domaine. Domaine à bénédiction za mokama mama te. Olobi na nga amen te. Amen. Ngai na banda primaire et primaire makulungulu. Oui. Na mbandaka makulungulu. Saki na nga liboso ya classe ya liboso Sacha Kulungongo. Na ça sérieux? Oui. Ngana koya na mikumisa te za makama lukuta. Na uti na zero ngai. Saki na nga liboso na vie Sacha Kulungongo. Le père tozako mema ba Sacha wana pour esthétique te mais pour na kobatela ba kaye o kazumbula et beti eza la protéger. Wana saki na nga liboso na ne scolaire na nga liboso. Bongo mama sokoli ngai apakoli nga mafuta mbila. Na chemise à pembe apakoli mafuta mbila. Imaginez ba dégâts. Asimisi nga sachet na ngai ya Kulungongo ba tardoise na kati. Yoka solo bananga bindengo zo kende ko banda classe. Muninga nyatiro nyataye. Abetiro betaye. Soka leko makasi soyez minou. Bien aimé, na so bande école primaire, na côté école, mes sentiments, mes méfiance par rapport à maloba maman, na oya vraiment boy donc. Na luka, oya komeka mutali boso, na exécuter maloba mère. Maman peut ça moto courage. Maman peut ça moto conseil. Mais celui qui bénit c'est le père. Amen. Na okabane belé. Nga papa na biso aboko la biso te. Papa za papa pa boko la yote. Basomba ka kitata na mwana na koboko la te. Papa na biso akipa biso te.
atangisa biso classe te. Mon frère, soke bala mwasi, il faut exiger famille à papa na famille à maman réunis en congrès. Obalaka mwasi na famille mon côté okolela pe okanisa matin na nga lelo. Même soki papa kufa babota ye mon côté. Même si babota ye moko maman bango babota ma ye mon côté. Soki bala mwasi frère, sois exigeant parce que l'avenir de ta famille en dépend. Okutaka ba noko na ba maman leki parce que son nzunzi moko ya quartier. Wapi ma papa na bino. O chéri ko tuna mamba papa te. Papa biso boko la biso te chéri. Na otuna. Nga na otuna. Na kotuna. Eh! Yango kaka depuis papa la na 16 ans mwana zate. Bana papa la na 7 ans. Moi ça obota te poining. Et ça ka chambre moko assemblée nationale. Nzoke zalaka na assemblée nationale na sénat. Il faut sangana na congrès pour discours à la nation pesam. Et c'est Natoni Moutoua. Le Père béni. Makilo sanango ya papa nabino. Amen. Moi na utaka na libu maman te hein. Obi soki bozaba demi-sœur ya maman moko. Bozaba ndeko te. Ouais. Ba demi-sœur ya maman moko bozaba ndeko te. Bokoza la maman moko mais musu mungala mususu muluba mais maman moko. Bokoza la maman moko musu sénégalais musu malien. Bozaba ndeko te. Mwana utaka na libu maman te na mukongo papa. Amen. Vrai ndeko na yo eza demi-sœur na papa moko. Amen. Mais ça la le contraire. Oya maman moko nde balinganaka. Oya papa moko. Surtout bana ba maman ya liboso. Plupart bazaka mité mama B. Non ba bana maman ya liboso. Au cas où papa zalaka polygame. Bana ma maman liboso wana ba yaya mikolo. Baza mité mama B. Baza na race ya ba ribin. Somona na héritage ba komi ko pona o bango baza ba faux biso za ba vrai yango somona bilakeli mabezo na bino papa na bino moko kolo bana ndima bana ne na bomoi papa na bino ndima bana na ye metango papa kufu trahir mémoire à papa pona cause biloko mokili pe lupango bozo wele lo tikala ko tiata clou de disité ata kayas o sangisa ka mongo na uloba Loba. na ba bengeli ngana loba. Amen. O pasteur wana zama loba trop. Pasteur wana za biloba loba. Bon bo bengeli ngana osani. O loba. Yo mona cycliste akoka. O somona guitariste kata na mabo. Te. O somona pasteur baba. Te. Ngana ye ko loba. Loba papa. Moto nyusu basala kama be na vie ya matata. Balaxi ene contre Isaac. Bazwe bateli solo Isaac malamu. Tala avo bundisa mutu hein sambela no nzambe otuna niveau ya relation na mutu wana vo banda bitumba. Amen. Idele bambula na bambula pi mwono yo mama na bango bota na âge 90 ans. My God e salama na nuti mwana bota mana 90 papa wana za mwana te e wana za mwana te lokola buzoba farwa sala mwana le mwese kelo kota mwana na mai omoni fi na ona zemite amemele o bébé ya mobali pe alokoti wapi na mai oyoka sango bana mai hein tuna bana mai banani Nani? bisimbi batamaka makasi oyebaka mobali te caprice ezalaka nde mwasi me yozana mobali ya caprice ezala ba mama ebele bazo souffrir hein Bible lobi Marie aime ta femme femme soyez. Mais ça, la maman va jouer tous les deux rôles. Kayemoko azalaka soumise, Kayemoko lingaka makasi. Pour côté kuna mwana mai. Et c'est mwana mai moko sawa. Un mari compliqué. Moi si atuna kabi mwana mbali ona vina lukaka ni. Olia na kolia te. Osokola na kosokola te. Ola na kolala te. Nala mafumu na za bezo fumu te. Malamu ko sale balukaka ma.
likambo nyonso kopropose ye mwana mai aza kuna te mwana mai me fara asala suka na buzoba papa mwana ne ya mwasi azomemela ye bebe mwana mai mpe kombo na ye Moïse tiré des eaux ya moni azwi koko bongo wana amemi koko na maboko koko mwana ne abota te amemi na maboko akia kotala baibere bisika basaka misala amemi koko abi bino bazobo oyo tomona moto akokangola bino na maboko na ngai nzambe azoba moto akokangola bango na maboko naza na maboko na yo nzambe apambola yo Amen. otunaka nanu niveau ya relation ya batu avobundisa moto otuna niveau ya relation na ye na nzambe eza na bato mosusu baza na se ya moya awa aza miracle azo existe mpo na nzambe azwa bitumba somo na famille balonga ye te Amen. bitumba na quartier balonga ye te Amen. bitumba na mosala balonga ye te Amen. tozomona na bilongi me toyebani te misisa ya moto na nzambe eza na niveau nini yango moto nyonso akose deklare monguna na yo akoeshue Amen. nzambe apambolo Amen. naza na mwana na nga moko asaka na DGI papa pe DGI wana eza lokwa Isaac avi na ye imaginez-vous moto akozwa mosala liboso na vi na ye 52 ans 52 ans azwi mosala Isaac avi na ye un intellectuel azwi mosala na DGI tokumisi nzambe premier salaire aye kotikela nga mobimba abi papa prémisse yango oyo na bordero ya banque afukamisi ye na bandi bilobalo bandi bilobalo ozomona okanisi na opale olange nzoka nazoba kitetela me yo okanisi langue nzoka na oprie na kitetela na silisi frère bani musala siko directeur ayini ye abi papa nazo comprendre te directeur wana toza ekolo moko secteur moko territoire moko mais bato mosusu bazolinga me ene moko moto wana aza nango na ngai moyen eza te mais nazoyeba te nabi te kobanga te moto apesi yo mosala nde eza nzambe ozalaki na grand frère na DGI te beau frère na DGI te bapriere ozwi mosala na DGI eloko nzambe apesi yo moto ya mokili akobotolo te eza impossible directeur akutanga na biro abi yo na ngai swati yo swati ngai abi papa na uti lelo alobi na nga swati ye swati ngai nabi zongela alobi nini abi na DGI swati ye swati ngai bonga na pasteur na yo na poni ezala swati yo ye alongwa swati yo nde na poni ebimi na monoko na ye moko swati yo swati ngai awa nabi ok swati yo swati ye te nabi ne koto lelo kolia te allez kota prière okolia te sambela asambela sili nabi yaka nabi Seigneur opesaki mwana musala mais un inconnu un individu atelemeli mwana no na musala et pourtant yo loba ni ne se tiendra devant toi tant que tu vivras bon nalingi verset wana ekokisama na vie ya frère eza na individu azo se tenir devant ye bon yo za nzambe verset wana eza ya yo kokisa verset no na DGI Amen. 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 Directeur azoya na DGI na voiture na ye marche arrière a touti mutuka ya DGI. Ok, merci. Ok, merci beaucoup, merci. Marche arrière mutuka DGI ya sika auto pesa ya sika kilomètre 00 directeur wana prière na nga côté lié marche arrière pam ta va faire la liboso et bukani bato bamoni déjà ya moni aketuna bi ngai te mais bato bamonaki yo abi ngai te abengi ba témoin abi papa boni paketa la na sima couleur ya mutuka DG abi ok na moni osaka na ngai bona tunaki na ndenge akimi oyokaki te nakola soki ngai sa numéro 1 ok zela obi DG so bino zela kima abi zela ngai akena bureau yo somona ba signer moto révocation ko telema ta soit ba si moto yo abaki swati yo swati ngai Nzambo yo tela ava basalo mabe nzambe passé je sors ça bango
bango bazana ba projet na ba complot ava ba kokisa we ya bango nzambe a passer Josué Amen. a activer ba dossier Amen. a accélérer ba procédure. Amen. Hey! Hey. Alors qui est son adjoint ici qui travaille avec lui? Abi moi monsieur le DG. Abi désormais la nanga na bureau na peut être intérim. Alandi na bureau intérim pam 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 pam. Abi OK. On joue intérim na ye. Et toi, va d'abord chez toi à la maison. Ba otala na ye. Peut-être ba bika intérim. Frère azui kiti kako ezaki mutuna. Pour ba ki swati yo, swati. Nzamba lo la kati masola bi swati. Yo kan si yo na mopaka nzamba ko voter nani. Yes, we. Angwanzami azobalisa kiti boye moto ana zobima. Yo ka déjà je te donne 5 minutes pour libérer l'endroit. Azubi loko na mike. Quelques jours après mutation na louosi. Mutation na louosi. Yo DGI na louosi. Mabela ba mfumu ya ba chef coutumier. Ba taxi bango ba lia ka yo ya kolia. Fumu mona batindi onani directeur ya DGI. Abi yo. Nini ngo su DGI. Akomi na ba wenza louosi ko tuna ba taxi. Mfumu abi boke bengela ngai yawo. Abi wana ya ngai. Soko sakani na ngai. Ndeko. Auta louosi net mutakimi prison. Akomo lota mfumu tina bandoto. Alali bon mfumu abimela bi yo na opekso makama. Toute arme forgée contre nous sera Sans effet. baluki sak ba problème. Motono so luko ba problème. Aibite ke yo sala alliance. Amen. Na yo kele mawa. Amen. Azala mama bokilo. Mama yo kana bisayo. Kolingana vite babengo mama bokilo. Comme ma bé. Mama bokilo mutema la mwazate. Linga babengo ta belle-mère. Mama bokilo te. Mama bokilo sepelaka na mobali ya mwana ni ya mwasi. Mais moi c'est mwana ni ya mobali. Lelo ti lobi. Tamba pambola yo. Amen. Ma belle sœur, ma belle fille, paix. Balinga ba belle mère. Maman ya botelo mobali. Soki maman na temele lo za célibataire. Na okili solo moko salinga na ko seka. Couple moko baza ba ressortissa ki santu. Basala kana kishasa na banque. Mwasi na mobali. Mama ya mwasi azalaka maladive. Amen. Mama ya mobali azalaka maladive abelaka mingi. Babala na kisantu mama ya mobali azana kisantu mama ya mwasi peza na. Mais mama ya mobali nda belaka mingi. Batinda bakisi l'air nyoso. Mais mobali afana musaba bengeke mama mwasi na kufi. Donc abeli maladi moko mukuse akufi. Mamu ya belaka mingi atikali. Mamuyo asa santé bien. Mama ya mwasi akufi. Tu vois bito ko benga mwasi directement ta ko za paniquer to benga mobali ndenga ko gérer mwasi na ye. Mobali ba bengi ye e mama akufi. Mama ya mwasi. Mobali auti musala ye akomi na ndako. Abina mwasi chéri kanga biloko toke ne kisantu. Mama akufi. Siko mwasi na idée na ye. Aibike moto akufi ka mama ya po ye moto abelaka mingi. Abi chéri kanga biloko tokende mama akufi. Yoka mwasi papa. Yaka na no sokola olia. Mama akufi azako bela bele ye banaki. Abi chéri tokende. Abi mama papa yaka na no yaka chéri yaka. Yako sokolo lia. Amemie na douche, asokoli. Apese biloko. Abi bebe lia. On a ni pressé même lobby. To benga ka kuna. Bela bi OK. Comment la fandi na yi? Ota la télévision. Téléphone est sonné. C'est qu'on l'a qu'à moi c'est bengi grande sœur. Abi ya. Ya yo qui déjà. C'est qu'on ya alors abi. Bon c'est comme maman mobile nanga leki nanga zole la boy. Abi na yo qui to ya kuna lobby. Abi ya. Maman kufi. Abi mama ya. Abi mama na bise. Ça va le cousin. Je contacte
soit peu contacté tous la ka lobby. Hey! To yanga sa mama te. Ya yonde sa mama. Mama contacté pesa te. On est bisanga maman ya kufi sa mama na ya mama. Mama na kasi mama na mo kufi. Ah OK, merci. On t'a boté le mobile, il va pas ça respect. Moi ndoto ne soka na loti mama bin. Moi ndoto ne soka na loti mama bin okanga na kingo. Ngano to lali mbetu monga mona nenga yo. Kingo mona ne yango. Ake kanga kingo na yo. Ngamono ya bota ako kanga na kingo te kaka ya yonde akangeli. Hey! Ibali ba kesani hein. Nga soko lali oloti mama biso nga pe na songi na pongi. Pina kolota mama bino neno lamuka. So na loti mama bino tena kolamuka te. Pesa yo moto sana doa kolota bandoto te. Moto salota bandoto. Nzamba pambolela ngayo. Ozana ligne ya bato alipamboli. Eloko nyonso ko bana na vie ko simba. Amen. Eh. Dengo sana tchana mutu. Échec est un programme à vie na oti. Amen. Échec est un horaire à vie na oti. Amen. Ozo traverser parcours nzamba bongisa. Eloko nyonso ko simba. Ekupambama. Amen. Hey! Oh. Ataba bengani yo bisiko sali. Place okoko. Ekusimba. Amen. Ebe tsako libakuti. So ba bengani okende. So ba bezande kona bangote bima kende. Ba bengana Jephté muto makasi hein. Aka ko beta bango tout. En plus, Jephté était l'aîné de la famille. Bango ba botami na sima. Azaka yaya mukolo pe azamu to makasi pomba. Mais ba bengani abina ko bundisa binote. Na kema lembe. Mais bango de ba ko luka Jephté. Ndeko kende na yo. So ba lingyo te kende. Amen. Nanzambe na yo kende. Amen. A créer besoin na yo. Ba ko luko na bato ba bengana kiyo. Amen. Ba bengani Isaac akei. Parce que ba teke ndenge zo kende wana. La prospérité l'accompagne. Azana linya bato ifo ba bonga. Amen. Maman même ozonge pa na bino na mboka. À partir de mboka yo ko bonga. Amen. Même ofanda kana selemba na kitoki mosi. Même ofanda kana lubwa komoko na badiading. Amen. Okende gombeti. Okende bondal te. Bondal n'est pas Paris. Bandal c'est Bandalungwa. Amen. Bandal Paris, quel Paris? Quand nous avons sala, Bandal c'est Paris. Bandal c'est Bandalungwa. Bisika yo sali. Kolonama. Amen. Yo ko produit. Amen. Tango ba bengani akei. A créé ba problème na mabulu papa na timolaka. Lokola eko ressusciter mabulu ya kala. Ba eko lukele ba problème. Lupanga famille sili saka bato valeur. Lupanga famille zana ba impoli na kati. Lupanga famille zakana ba ndoki. Obe zana ba parcelle mosusu ko fandi moza respecter ezati. Tozana ba ndeko mosusu na famille omono yambi mopaya na yo. Mais azo leka na ba biloko ne lokwa lui de finesse kapo ba tia eka. Omona leki na cantine alati sui na loketo lokola mwana mwasi to lo polele ngana ndako na ubage mutu ngana ndako tina ubage mutu mutema na gao kita kwa moni ona mopaya bofandi tala ezana bisika mosusu faut pesa bango absence pour mata balobi Isaac se transporta de là tango comprendre mutema mabe ya batoyo il se transporta de là alobi fona tika place yo na bimane sikoyo na changer ndako yo na longwawa na tikela bango ndako na bango na bima il se transporta de là bisika kendeki nzamba pamboli lisusu
moto ya bengana kaye ake koluka ye loba na nga mena bien ko Amen. mama mobali abotisi yo mwana busundolo na zemi 2 mois omoni bapasi ya zemi yo moko oyebe elenge ya zemi ko kabola mbeto na auteur compositeur elenge ya zemi pozwa pongi ya zemi ya bien na butu zala mbeto moko na auteur compositeur kolo zemi aza wana zobakise bamakolo mosusu na nko koka pema mukuse naolinga sukuse te nangi natiaka mutu na libumu na yo mwana zo nyokola yo mpo zo nyokola ye mwana ozoka no eloko te na bainero kangi ala moke nini mwana atuti nga na lokolo awa mais siko zemi moto ya ceinture alali pongi calme yo zolela na chambre bana basi ozolela 8 na mbeto moko neti basardine nini na kati ya boîte bongo zemi ezaka pema mukusi awa yo siko na bakaprice azemi epa baninga no bana basi nana kotioka kaprice azemi esimbaka epa mokolo na ngo nazoka pema mukusi bongo siko pema mukusi tosani oyo eza chambre bana basi eza chambre bamarie te ese natongi moto awa omoni pasi azemi ti oboti mwana komi na 4 ans mobali wana ye kozonga bongo yoka yo nazanga na problème te est-ce que ça sérieux vraiment yo za problème te yo vraiment ça na problème te zemi depuis 2 mois yo moko mwana komi na 4 ans aye pour le ça na problème te nazanga na problème te nasina bisaki nzambe na ngai na obota bana batate ebele te loko moko reconnaître faute na nga problème te à reconnaître faute te aye kosente pour la 2e fois faute ni à reconnaître aye kosala aye korécidiviser baloba bongo korécidiver aye kokommettre même forfait après akokende lisusu bisiko babwaka yo ntango bakoya koluka il faut poser bango bacondition. Amen. Je dois le bien en à mes seules conditions que je sois votre chef. Amen. Ce qui papa moko aza marié azo landa yo aza marié le ban aza na condition moko naza na mwasi liboso. Amen. Amen. Papa bilombe bazali Amen. ngana sina mona papa botsa mama bana 6 na ndako bala yete kutimie te loko te nyalingi jeune fille amemi na prédot dot civil coutumier religieux yuza na mwesi na ndako zolinganga na lingo makaso bonga na kufa bi OK condition na za première femme aokima akozongela suta okende libela mama osaka na ba condition bato babua kaka yo bato baboya kayo bato basundola kayo on bala leliswa papa ya moni pasi na ba consolation na ba conseil ba prière ba 1 heure oye munene ba blessure komi bande kaka yo mobala nga komo ya omona na kita suka atelemi kandi kuna na bo frère na ba 10 000 francs aye ko pesa o papa nanga na sola na yo omoni mateya moko passé ben ateyaki ya bolimbisi mateya wana sur le pardon touchanga makasi kodembela sima na ngati kodembela sima mateya na ngati eza ba jeune wakala ko tia kutu komona ngana kati ti omoni ndenge pe oteya kabisa makama pardon mais na moni a changé makasi papa a changé makasi a changé garçon a changé makasi aza sule azaka liboso te tala nazobi sabino moto azoteya bino aza mobali biso mibali toza na ba stratégie mobali aza na ba méthode
akosakanaka na mobali te aza jete nala biso ka bongwani nala biso ka changer moto yesu te eloko te changer ka ye moko boye ezalaka te baye koluka Isaac babi to comprendre oza na nzambe nzambe wana abimeli Isaac alobi je serai avec toi comme j'étais avec mon serviteur Abraham je te bénirai je rendrai aussi ton nom grand lobi tokomona alliance wana eutaki pa Abraham et comme pas Isaac lobi ezokitela Jacob bénédiction et alliance katanakati singa famille de katana oka singa famille benda na katanakati biloko na linga ngoti basinga famille na ngweza kana basinga oyo famille ni na basinga en tout cas singa na soko moni yango zwa sizo ko katango hey alliance ezalaka na singa ya makambo ya bien mais singa famille ebendanaka katanaka te kindoki ya famille mpe ebendanaka ekatanaka te motema mabe ya famille mpe ekatanaka te bampiaka famille mpe ekatanaka te kiseliba ya famille mpe ndeko so moni singa famille zwa sizo kata yango naningo telema bisiko fandi soki namoni vi nanga bien na comprendre que l'alliance wana eza mabe na comprendre que l'alliance wana eza mabe esungi nga na eloko te esungi nga na eloko te naye kokwesa baalliance ya kala naye kokwesa baalliance ya kala naye kosala alliance ya sika naye kosala alliance ya sika au nom de Jésus au nom de Jésus vi na ngai échanger vi na ngai échanger makambo ekoma ya sika makambo ekoma ya sika aporte ekangamaki efongwama porte ekangamaki efongwama au nom de Jésus Christ ya kotia na panier sala mwanoki nzamba mona yo bien aimé soko landanga malamu ke bana bapriere bolembu na kati église ezalaka evra monguna oye na kati église mozosambela na faiblesse ezalaka volonté ya nzambe te pardon telema s'il vous plaît baprotocole bo encadre bana telema to sambela pardon pe na sengo sambela tango zo sambela soki makolo ba lepre ki misakala mais sur rien maboko na yo na makolo na yo eko baluka bakake na monde ya ténèbres amen ozo beta maboko ozo déclarer alliance nyonso ya mabe salama na famille oyo yeba te ezala côté ya famille ya mama ezala côté ya famille ya papa oyebi soki na famille alliance ya mabe salama eyebanaka otali évolution ya famille omoni ndenge papa suki sa vie omoni batata mwasi omoni bapapa aleki na bapapa kulutu omoni côté ya mama o comprendre que famille oyo alliance moko esalamaka eza toxique il faut kata alliance wana eza alliance ko continuer te il faut sila au nom de Jésus beta maboko kata alliance bando beta maboko zo sambela ozo beta maboko zo sambela yaya bando sambela bando kata alliance nyonso tu ya molili bando kata alliance nyonso tu ya molili bando kata alliance nyonso bando kata yaya beta maboko sambela alliance wana ekangama yo tango molai kata alliance nyonso tu ya seriba kata alliance nyonso tu ya pauvreté bando kokata alliance wana kata yango yaya beta maboko sambela makolo na yo ozobeta ozokata nyonso baliasi wana ya molili ebando katana na kombo na Yesu na kombo na Yesu alias a pauvreté ekatana na kombo na Yesu alias a célibat ekatana au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu yaya kata yango ekangami yo tango molai evandili yo tango molai yaya lelo ozokata yango okomi mokolo na ndako na bino kata alliance wana kata yango lelo ozokatana yayo ozokata na kombo na Yesu ozokata alliance wana beta maboko
mwasi wana lelo ozokata Jésus Christ. Ozoke ça la prière. Nzamba longola ba méchant na nzela na yo. Nzamba longola ba tumabe na nzela na yo. Moto nyonso azolanda yo mais azwi mission mabe. Bo bebana. Bo kabwana. Bo silana. Moto azala kata plein bénédiction na ote. Nzamba ekate. Au nom de Jésus Christ. Beta maboko na komo. Ya beta. Bandolo bana Nzambe. Akabola yo na bato nyonso ya mabe liboso na yo. Akabola yo lelo. Ozo kabwana na bato wana ya mabe. Eza nani? Mama na yo, tata na yo, mobali wana lelo. Kamaradi wana yaya lelo. Loba na Nzambe. Alongola ye liboso na yo. Alongola ye moto nyonso ya mabe. Moto nyonso ya mabe. Moninga mabe liboso na yo. Alongwa na kombo na Yesu lelo nazobengana moto nyonso ya mabe alongwa liboso na nga na nzela na nga na boyi bato ya mabe eza nani yaya na nga leki na nga papa na nga mama na nga koko na nga noko na nga eza nani papa kurutu lelo azolongwa mobali wana ya mabe na nzela na nga lelo longwa alongwa moto nyonso ya mabe. Bien aimé, Isaac a comprendre qu'environnement est bébi. Faut se déplacer. Lokola bato bazo sepela na bénédiction na ngai te, nakende ko renye musika na bango. Tombola le boko mobali. Oui, mais ça n'a pas adresse monsieur comme lokola ba prison hein. Oza na posa ko bima me deposa pour kama ko bima lelo. Bambula na bambula bozo bima te. Adresse monsieur comme lokola prison. Amen. Le bankolo Yesu. Kolo Yesu. Nazobima. Nazobimisa pe bozwi nanga. Nazobimisa bana nanga ya basi. Na ya mibali. Nazobima. Ba okuta boloko na bango vide. Na ozasu na kati te. Basinga nyonso banda okanga sur place. Nazokata yango. Au nom de Jésus. Allez, faites un maboko déclaré. Bando déclaré. Ba prison ane panzana. Lelo basinga ane panzana. Basinga katana. Déclaré pour la vie na yo. Déclaré pour la bana na yo. Déclaré pour la mobile na yo. Déclaré yaya. Déclaré mama. Déclaré papa. Déclaré lelo. Basinga wana. Otanga yo sika moko. Moyo kende liboso zate. Moyo zonga sime zate. Yo sala kaka ke sika moko. Bina yo shanza kate. Lelo kata singa wana. Kata yango yaya. Biso yango zobima. Biso yango zotika bana na yo. Biso yango lelo. Libota na yo bazobima. Déclaré. Yozo sambela biente yaya. Yaya ganga. Panza pisona. Panza yango lelo. Jésus Christ. Siko zali fanda. Tango tozo prier. Nzamba alobi na ngai. Ozwa 21 000 francs. Ole kaliboso menga moto sa prier yango te. Passer Josué. Na lingo sala alliance na Nzambe ya place yo. Soki boza famille moko boko simba na bisika bozali. Nalingi na sambela. Na kimia. Nalingi na sala prière ya ba famille. Kanga miso na yo. Oye lobama kala sur famille na yo. Oye lobama kala sur famille na bino. Oya mabe. To anile yango ya lelo au nom de Jésus. Oyo baboya ka famille na bino boswa. Et tant que mosali ya Nzambe na lobi boswa ngo. Lokola Moïse alongola ka malédiction ya Ruben. Lokola ngai na eko retirer malédiction ya famille na yo. Amen. Sous mandat ya pasteur Josué. Sous l'onction na ye.
nzamba visiter famille na yo. Amen. Soki bomesana ko vivre makamba sikate e banda lelo. Amen. So bomesana ko vivre makamba kitoko te e banda lelo. Amen. À partir de la famille na yo makamba sikate ya malamu e banda. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Basene katana. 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 Amen. Monde mon côté a bouté pour contrôler sa famille. Amen. Bible lobi si le fils t'a franchi, tu seras réellement libre. Amen. Banda koyo ke lenga mon peuple à liberté. Amen. Oyo ke lenga mon peuple à liberté. Amen. Oyo salama kate salama. Amen. Oyo comment que possible comme possible. Amen. Ça va visiter bino. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Yaka l'enveloppe pour soi qui lobi ya ba famille. Tiens na panier. Na biso pe a soki na biso. Na bokono likolo lobana nkolo matondi. Matondo na yo nkolo. Bona bola mobairo. Oli bikuke boyo. Opesi bisonzela yako. Kontana emana yo. Osimba motema. Tofane kimbo na boko likolo. Toba lipamboli. Epa na pasteur na biso. Ben. Nzambe apambola kozonga na yo. Amen. Nzambe apesa yo assurance ya venir. Yes. Makambo bande komona lokola sombre nzambe akomisango clair. Yes. Échec le ngwana nzela na yo. Yes. Liwe le ngwana nzela na yo. Yes. Maladi le ngwana nzela na yo. Yes. Tika bandoto ni solota ya malamu nano elata nzoto te kokisama. Oh. Yawe to pesi merci obandaki na biso to komi na suka. Opambola retour a moko na moko. Akuta kimia na ndako. Yes. Asonga na ba condition bien. Yes. Tango tokuta na lobi lisuto kumisa kombo na yo. Au nom de Jésus to lobi. Amen. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tout le jour de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel Dieu jusqu'à la fin de mes jours. Au nom de Jésus-Christ. Amen.